duto congo yokanga raison eh? boyoki nga raison bandeko raison nini baboi kotema moluba parce que el est d'accord avec le discours ou la demarche de chilombo kue europe bafuta réparation mpona batore ke bakose na congo mais mondeko na ngai na esprit a bien, eh bien naamakutu oyebi tomas mpe tokita buzoba ezalaka pe volontaire la habilité ausi de comprendre les choses euh, importantes eza ya lintelligence e ausi certain don de dieu soki nzambe apesaa cerveau wana te mai bon toaka -so toa -so Bo mm -hmm. -so bisonyonso na mukilitoaaonsomukolo moko te boete bato misokooka mercure naye ezali très bien positionne motu mosusu okomona mercure eza soki pe na basaturne eza soki mpena baploureau donc ata ozo exployer kke 11 epesi 2 aza na baambruimat kaka mantal mpo na nini mercure es malpositionné jei beni le bon dieu oyanga mercure ezalaki na retrograde me na tième maison ebi babaobo bi nga natalaka peai natangaka pe astrologiee and so qanje regard macarte natalamlaka like, f ya dautre aspelezaka like, man zamba <laughs> wakaingamawa im so grateful <laughs> i amso grateful yango nalobi ke

tano mercure akendaka vacance baninga bayaka na mokili mercure eza ta dans le parage mais yo oza kobotama mercure ekendaka vacance i ya kosilikela yo ii mpo hmm? na baa batikali baza na mayele kanda nalobaki lobi na korepete lisusu botika kot... bandeofa tosala part de chose au e pas melanger basujet nyonso tilombo aza président ya congo oui de même que tilombo nest pas le président ya ba pays nyonso africain nabit soqi nazo qo s expliquer bien même na kati ya congo ce n'est pas tout congolai qui avait voté pour tilombo non plus na kati ya congo tout congolai n'est pas udps non plus comme tout congole aussi net pas casae nopluse pas, pas mluplu

ngo nazalaka na tendance ya komona makambo politikue na anglais ya bapublicans nalingaka bademocrat te nasepelaa sama nalingaka ideoloy ya bademocrate te nazalaka por ndenge bango bazalaka na vision na bango ya koruthe gvnment te bandeko na nga cilombo i am... <laughs>

y compris les états unis totia kaka bango ba grande puissance ils ont beacoup bénéficier na co exploiter afrique que des siècles ya esclavagisme avaient totalement paralisé l'afrique effet ya esclavagisme jusqu'aujourd'hui afrique ezo continue co ko sentir kowana les gens s'étaient rearrangés ifamainany sens parce que tan bato baza kokima for their lives peopleteca eza lokla bobandeli lisu ol kosétablire ko enor entanuu peuple And then moukemoke ttangofri bazluka ata baserecompose fénomène osi colonisation eyaki soafia f centui a vriment onu baku oyo très sérieux ke ezongisaka ye nsima ntil today afrika ezali désavantagé ezala sur le plan technologie science social tandis e l prévoi majoritéaba matériel as neede po batou basalamacasa technology eba science ana saf africe elle-même for that reason je pense que comme les pays occidentaux ont, se sont développés na labor hein, coup de main gratuit yaba africain contre leur volonté tde have to pa ack afric something et j'irai encorel même après b'indépendance o a locutaapsakabiso nous avons toujours vu euh, linsergence euh, insergence ya ba pays européen na bffaire ya afriqe que les, les, les dirigents africains ont toujours été les dirigents acceptés par les européens tandis queen europe il n'y a pas les africains qui s'insergent na macambo ya bélection beuropéen un français est libre de choisir son, son leader mis afrique nos leaders nous sont imposés so on se retrouve avec les gens qui ne sont pas vraiment nationalistes mais qui sont là pour travaebintérêde sens e perceptionidépendance mais l'europe n'a jamais quitté l afrique l'europe est bell e bien acati afrique ils imprimen notre monnaie exemple francefa basaio armé maia group parcequucune companie qui fabriqeles armes gero tomuni ya somo esalami na congo e la region a the grand la mboka nini na region wana ezali na kompani mi ya minduki poto justifie bamipresence ya minduki sofistiqe oyo oh, tomonaki ezobetama na este ya congo eutaki eh, e wapi la aiq m pa, pa lisasi ma ba, baminduki ba ya somo betama na est ya congo o certainement pas les africains et les européens là qui font ça regardon maintenan the consequences combe de vie perdues conséquence ya baguerre wana là tao touche koute le plan ecologiteloybingana ba sciencekkandenge bomoni

baambruema ya ba, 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 kopemaka baproduit chimique oyo bango bakendaki kobeta kuna el well, okongo toza na ba eroniums oyo bango bautilizaka po bakende kosala minduki na bango ya mabe toza na minere nyonso oyo ko kozala dangereux pour treumain me. mercure al f that we know ke bapai wana baexploitaka r mercury ronium na biso meme ntango bazozwango e bazozwango na baboneédiforme ba pour protege osi la population nl oubien dans, dans 2030 an de tokobanakosere ba na bakancer moko ezanga kombo zasora mwana no nani motu aza kofuta ntango bana na congo ba, e baando botma mwana botami azangi lokolo to mwana botami aza na molimo abuluy eke deja mpe tozomonaka yango deja esi ebanda deja po ski botele pe 18 outi koleka ondire bamercure na barénion mwana esi kotela dej bat

baregulation en place mpo na koprotege osi la population mai biso na congo nani eulation wana who enoces them mutu te parceke la personne na la tete du pays ere kotikela bango bapie bozolanda so nde angle ngai nazwela bandeko na ngai e je pense e soki réellemen ozali ya solo patriotiqe soki ya solo oza kongole makambo oyo nga nao devrait inqieter tout congole confundu sans tribalisme hein, sans préférence obi affiliation politique po soki mwana kuna aza komela bamai eza contamine to mwasi akomi kobimisela ko bino bana baza na ba mit soki pe 5, eza femme congolaise mou moto akobimisela bino babisimbi wana ekozala te ko arcee aza motu a ékole hotel mpo kuna basali bongo eeer ampeshera del

bapoison mosusu kutazaki na lange tagarlika et disparaître sa sexpliqe quand les conditions de law ndenge nzambe basalaka bango change acase ya baaktivité na baminere bien sir bilokoobandakokufa nango tala lelo na kati ya kongo boombikukufa na bakancer ekongola aceptecelao balobi ankancer mais kancer ezali embriema baselule baelluleb com yo kolobake nzambe akelaka mokili na perfectio na ye tina baplanète ya baplanète depuis ngai nabotama omwe nonayoka na, te o soleil elongwo e e na esika nango ebandi koobetan desordre eyei kopanzaya biso never omoni no nayoka tekolune elongwe kozala satelite a terre ebandi kokende soki pe tolanda donc joscroarke le chef architect ya univese ianexaclywhathewas doing et il a tout placé à sa place na mystérieusement na mayelenae à scienceeltaolinganaka te et ce so qui est le chef architecte auniverse a, a plu contenir tous les corps là céleste que nous voyons dans sa place depuis mo quil existaca et il crée l'être humain na zelo na bisoa sur la terre a placer biso aua to vivre en pa te prospérer to se multipliertr et yo, ko le bananga ilelo. Ke kaka 7h être mets là aux ambassali a comme ko bela cancer. Something is wrong. Comment est-ce que ce Dieu là peut tout créer fande sala mais cellules dans autre on a yo tout d'un ko bandi ko sala buluyeké. Ba cellules bandi se multiplient en désordre. How does that happen? Le corps céleste yo soyoka kate toile et longwa kune bandi ngone comme ko pumba en désordre te. Hein? Et qu'est-ce qui contient ce corps céleste là e eskanango

sel moman eyaka kosedesoude ezaka na liwa ale yonsfu so parcee leg peekangami e, e, e ozongi poussière ai sikoeke yo oza vivant lobilobi okende -lobi boyo basellule na yo esali baambruieme babengiangoancerbngobaodnt baambruye latmoshre terrestre mingi na curiosité na bango na mayele nabo tokoma kopema mipepe ezali kontamine ezali ozkomona afenomene baashma bablanshit bacronic nani pulmonary iae o bamfuzima nyonso ana eza balog i parseki motu azali kopema oxygene lisya bonne kualité te nzambe basalaki bamai pe ezo bango wana bafandisa banucleare soki mpena badepô na bango toyebiteikonimbakoutilize ow a te o juskela tomonaka bango na tendanse ya koya kosala baseli na bango na afrike kesk n voudi paske na batono na bango nde batambolaka nango bakozela bazomemelaooomisusu pe ekoki mpeoaeaoo ba radiaioya mikemike nyonso wana e kosenga mbongo mpo na tokoka kotia makambo amplace mpo na biso mpe tovelle na bien etre ya société na biso na advancema pe ya bana na biso esal

kongola komiko kufa na maladi oo ezalaka nde a bapais ocidet onomi okufa na ngo natalisaki bino lisusu maladi yosida yer je parle mamare etotomba victime de salarbloranusio combi the pays africain mindele ieioally batindaka eteblood na bapays africain e le africain, les africains acause yamane yaapare

mama akei papa peut-être azalaka pa absen ubie tous les deux bakei mwana na oelin opheline akomi athe mercy ya baprédateur sept enfant eza fate na ye nani mutu asalaki maladi wana eutaki wapi eréclame baparent na ye mwana azangi encadrement bozalanda nga bandeko na nga c'est pour cela iam passionate e jefélicite mutu nyonso oyo azali mobali to mwasi ale pays ocide esemp bafutaeea sya baafricain arceqe makambo bango basalaa aa oh, deainc oh, mutu balaka kofuta prix wana hmm? ngai nalebisi bino ke yo mutu oza koloba oyo mamamuluba aza siod na chirombo wa mtaa mabe tala niabnamprndakabto

byaore de laem dedépense bo na ndenge na mais... ngai peme nazweloko te y parceenasimaki ke mesurslablest lenpas de v jai une opportunité ya koganga kosala makelele getsaeia reste ferme mabshe cest the vctimise ma siur e quand je parle de ma seur nazamona ekolo ya motu te mo frère ona ozolanda impassionate na basujet nalobaka parceque comme jai di je sai queceque cest mwasi azali desavantagé baloi eza kofavorize te i wenthrou at with mymam tina ndenge mpe atokundampe momana biso na bomwana nyonso donc quand je parle coma i know first and les effet ya ba inconvenance ya injustice ozlanda nayebi first and les effet ya amakambo bamindelo oy basala kotala mamuluba te tala pe longi nanga mamuluba ayebaki im am mang génération ya bana oyo bafuta prix mpo na basystème établi par vos blanla et no leader corrompu kotala teke oyo ozakolia bihothèqe eh? mpo nalobaka lobakaloeya mamlubnoun ba... kno me ozolanda moutema o nzambe apesanga si javais de moyen naktkut msala na allocate to nanga kaka navlunteer naza pe na posokendekovoluntere na baeglise te nono po kuna bato baza bien iwnt tovluteer na bapavian bato asida bato a bakancer batooyo baza bahomeless batooyo bazofanda na bahospice voici mon ceur moi meme kand jalai dans des eglise nawelelaka kiti a liboso te aetlingaaptk

usouriendr de to mama na nga pa azalka na motema na monene ya kosalisa koyamba bato kozala bia na bato je pense memeke motema wanaan sur moa ya beacup de exmple ozomona kaka ke ya unai vsib protegé nayebi mpeke soki nzambe alobi azutaka kaka ngai moto pett

sikoyo rasonnement humain nabandi siko kosilika nameki nameki ezomatate na bimain jesuis dejà enretardoyo ezopisanga baretard sikoynakomikotala oyo lisusuoyo napa mécanique eza badespenseba d50 doa nabandi dej danga nmiocultive basystème ya lamentation de lamentation de jéremi bon nazongilsusu na kati j étais obligé mpo nazakina biloko nakotambola bo na autorite teobandpumbwa eoe tor pe na bamorweousu

efois oko kobima na sitation moko kelconk eza te parceke yo ndeno ko... no eza kaka ke samwere bolamu kaka qelcun ve osi sur toa bozolanda esika mabe kolinga ezala protection toujour parceue nzambe alkoya motu ta bosana bolamu yo osalaka hewilemembe ata na vi na yo te ata bana na yo nde nazolobake na viva ba makambo ebelelau eza na explicatio te

oyo ngai nasalaka bandeko na nga eza manière ya kocontribue na susi oyo eza kosalamela bandeko na biso kunda na mboka yo ntango ozomonaki tue rempli na in o tilombo makambo tu nauti koloba aw na nyonso oyo ngai natalisi toke na ndenge intelligente tilombo nespas auteur nango aye mpe kaka lokola yo na nga akuti le système dejà mise en place ozolanda me ondopano ko... un de grand laaoyo eza kofreinersedéveloppe te ce les eropéen l omoni économiuement lafriue a toujour agenou po tobanukaka toujours vers bango toza ata nabila kosalabaminduki na biso te vous vous imaginez babelge bapesi bino indépendance mais négociation ya baprixbadiama na baquivre kuna ezosalama bango nde bamédiatare banobacomissionnaire voilà ma bilokoezbm epainabino eta rran qe tnbanobapabopouvr plaiobaapaetdoubied hmm? moutoana molili etrena molili arraneki ça narrange qe e la belgique po na bino bozwa conscience ya korevendiquer badroit na bino te mais nous somme mintenalo noussomme aujourdhui l le bon dieu ebana na bino baleki na bino conscience ona ebandi kozonga tofungola mnɔkɔ te mpo na nini torevendike te mpo na nini eloko nyonso eyaka na fim nango le temps etait dejà arrivé depuis passée, feng, feng, reny, e hmm? oh, ba, la nee passe ya fim ya rene ya baokxide eilesavosi oyo bakóma kosala bazali koholdon mai baza koholdon ezali ignorance na biso bato moindo motu ezali kopesa bango babeki la be ta dejà resu nkou biso nde motu tozoogarde tozokopacifier la bête olei totikaa kende kokufa isika kokufela donc ndeko na nga landanga lisusu bien koloba celsu daccorps na demarche tilombo asalaki même si cétai martin fayoul j aurei demandé the same thing ke alobelela ther chaceries commis acongo avec la complicité de corps international non seulement le congo e partout ndaafri ompdir l'africain lui même ne choisit même pas son leader quand l'africain lui même n'imprime même pas son monnaie quand l'africain a de matière a il manque l'habileté de se défendre militairement tlobakakaté quand eux il vont dans leur laboratoire composer leur virus làba e ils viennent toujours en afrique poakomekango tlkkaténdenalobdknnga il est temp toal éveille Ya, eloko ni osa na temp na ngo koza na ntemps ya ko atake chilomboyo na ba udps na ye koza mpe na baarguma mosusu oyo ke ezali meme ya future ya bana ya bana na biso eloko tozolobela masolo ya réparation na koya koede afrike e se remettre sur ses pieds eza mpo na ngai te eza mpona yo eza mpo na banao na biso na bakokoloko na biso ngaima lingi quand jour na qui m'banga nanga ceux qui pensent mbexista ka when he looks at me atalio sur la planète terre au sala nini i want him to see que cette fille eh, volontairement de son cœur elle a toujours eu le cœur compassion, y a compassion yakolinga ko aider yango moni na weli sakate ko bae banga non non ceux qui botuni bato bae binga eh ngai pensansamba sala ka nga mo c'est de très bonne humeur hein eh. de très bonne humeur en tout cas maman nanga pensa Bazang an abandon mais là, un peu d'alcool c'est bien pour l'estomac. Hmm. Mm. Po bazang abande comme la tango zaiki na zemi nangai, en tout cas e futa, est futa. Nga moko per mona la cannabis oui oui, et Dieu créa l'homme à son image. ah hein? eh. Parce que y makamne te faisait la ca qui toque. Pozoland. But esaleli ba congolais le konini. Naza la la plus belle femme du monde. Naza la nazo ko briller le la mami wata. eske ezali koprofite na bandeko na ngai bakongole kitoko na ngai ekobeneficiern africain eloko nini and lafricaineoujouadesavntage aosi ya couler aposo na ye tango bandeko nangai bazaourbatoya balmniabalamntaio itoko na ngai esali nini oonangai kotinda mwanayakendeclase ona naiotnascuritnaeste yaongo